Mbote mbote bisika nyonso bato bozolanda ngai, bino nyonso bozali na cinq continent nyonso, napesi bino mbote mbote ya kimia na Yezu ezala na bino. Ezali ndeko na bino bolandaka ntango nyonso na bilili na ba place nyonso, ezali ndeko na bino Simon Poso Nzeta Moselu Kata Kire Ngunduka camion ya monene tembe esili, ba jaloux bakufi, ba faux compte mpe ekufi. Boza na motu te kaka nga wana nambe wana azanga photocopie toujours original. Bandeko na ye mpo lelo tosolola na bino mwa lisolo oyo ndenge tomesana kosolola. Bandeko, avant tosolola nakotelemela likambo moko mpona partage mpe bosalaka yango bana membre, hein, partage na j'aime wana mpe esalanga bien parce que ngai nazofungola bino mpe miso, bino mpe bofungola miso, eza likelemba. Bandeko, bato miso batuni nga babio ndenge nini o nzeta moselu tozozwa yo te soki tobengi yo non kaka nimero wana mama boza yo moko te. Bandeko, blague à part, boza bino moko te parce que nimero nanga eza saturé, kobenga bazobenga kutu na biso batterie ezosila ndenge kutu natie kaka na 9 na 9 3 minutes esili parce que nimero nanga kaka yango wana. Soki oza na problème nini olingi obenga nga, nimero yango nyonso yango mpe efisaka soki na sisi émission nanga ezalaka 0033 0033 753 24 35 21, 0033 753 753 24 35 21, 0033 753 24 35 21. Yango wana soki obengi ngai okozwa ngai na heure nyonso. Soki obengi ngai okozwa no ngai, mais soki ozwi ngai te, tika message. Soki otiki message, nakoki kozwa yango, nakobenga o, mais kose déranger te to osala soki nini, il faut tikala kaka mpona naa na choix te, bato baleki ebele. C'est ça, il y a pas souci vraiment que je puisse le faire, mais il faut sala kaka yango na sens wana. Bandeko, nalingi bino mingi. Tala kaka bana membre balubaki na balubaki bambote ebele ya bino. Yango wana mpona kobanda émission, ngai boyebi nga déjà, ndeko na bino oyo afungolaka bino miso, oyo boyebaki makambo te, ngai nafungolaka bino miso. Oyo nyonso boyebi ezali ndeko na bino Simon Poso Nzeta Moselu Kata Kere Ngunduka camion monene tembe esili, bajaloux bakufi, bafokoti mpe bakufi na bango, totikali ka biso moko wele luwenda lala lolala. Bandeko, lisolo lelo naye kobetela bino ya ndeko na biso azalaki na kati ya libala na mobali na ye, azalaki ne mpe bien, bazali ndenge tomemaka libala yango, oyebi kaka mabala yango te ndenge ezalaka nango, kaka ndenge ezokende mpe bien. Mwasi na ye sikoyo bazalaki na likelemba na grande sœur na ye, ndenge esalaka baza mpe basangani mwa bato ebele bazosala likelemba. Likelemba yango baliaka 15 000 euros, 15 mama mbongo ebele yango na livre aife ekangaka mpona bato ya bongo te. Bozosaka bamoto ebele ebele, biso tozozwa moke, tika bakanga yango te, biso nyonso tokoma yango. Nakoma omonaka bato tokutana na gare, hey, tokuti nazozela mbongo, nzoka bambongo makelembe ekoma kokutana na bagare na bane zanga mpe ticket, totala ndenge okolekela na nzela yango. Omonaka nazoleka te, yo bima bona na ticket te, mais aza na mbongo ebele, azokofuta ticket te. Mawa bandeko. Yango wana lelo naye kobeta bino lisolo ngo kaka ndenge ezali. Babanda kosala makelemba. Sikoyo leki yaya moto azalaki mama likelemba, ye moto atondolaka ya mama likelemba. Sikoyo ntango abanda ko basali likelemba, banda olia te. Ye sikoyo ifale azalaki na mitu mibale, ye leki ne ifale ya 30 000. Leki ya nalobi te, omoi lokola olie mwa oyo tolekisa mwa boye mpo moto mosusu asengi biso urgent. Yo mama mwana mwasi wana boye o te boye abi te, yo mpo ozolia nini, nakoki kolandisa yo mbala moko boye te, ifo natia mama bango na ya na bango ezala kopesi mbwa makaka zwi nani atuna oyo kaka lala lolala bolu yeke eloko nini te, ngai nakopesanga kaka moko abi te, naboyi te, nakopesa mbongo te, nakopesa mbongo mais na condition ndenge ezali, il faut bato misusu balia parce que ekobima bien te. Yaya basuwana bafingana, mama batikalani na bakaleso pamba ya na bango lokola mpe aza mokolo akoka kolata nini te, basikisi te nde baninga balataka, alati lenka bajipo lokola bamama bazombo wana nde tolataka wana oyo ya banzembo na biso ya konono nde balataka jipo so bazobina bamama na bakobina konono, bamama ya bazombo wana ya konono babina konono nde banda kolata na mama mwasi wana. Makambo bamakambo ebandi obima, makambo ebandi obima, baswani yani abi okomona na koprouver yo. Sikoyo yaya na ye azalaki na connaissance moko, fille moko abanda kokanga ye suki. Yaya mwana mwasi wana te ozali mama mwana mwasi wana ata ozalaki na elongi fwetekela mwana mwasi, soki asimbi osuki ozongi niekese, akango balabala, akango telema, akango tembe na tembe, basuki ebele. Mwana mwasi wana ayebani abongisa elongi, akata matiti ami, akata nyonso etikalaka moke, abanda kokata bato banzoloko mabele mpo ye akomaki na niveau wana. Mwana mwasi yango Nzoka ntango azokangi mpe suki, mona ye mpe petite sœur na ye abi eh, ya bongo tindela ngai eh, fille akangaka suki wana mpo akanga ngai mpe suki eh, ekomaki bongo. Nzoka ntango azoya kokangi suki wana, leki mobali na banda kolinga ye déjà. Ye sikoyo fille na moni moyen te, akoyebisa sœur wana bi ah, yaya, ngai na bono okenda nga suki kuna te, mobali asongolo pakala akoma olinga nga, ngai namoni moyen nakenda kuna so eza te. Ye sikoyo ya na bango, ntango amoniki baswanaki na leki na ye, aprofite na wana, alobaki na leki nde na koprouve yo. Bana membre, excuse, si nayebisa bino na vie, moto ekolingaka te, moto aloba noke na koprouve yo, esukaka malamu te. Niso bamonaka o te, mama, moto na vie alobaka koprouve, surtout so mpo oyebi no liloba te, ozaka moto akopolokopo osambwe. Aprouve na ndenge nini? Il faut tuna akoprouve nga na sansi nini? Mawa, mwana mwasi wana mpe makambo ekomo continue, bandeko, ekomo continue wana. Mama yamba ye mpe mbamoka nani, ntango bakelikelemba aye kosila wana, mama alongoli leki nana likelemba, aye kokotisa mobali ne. Mama, sikoyo mobali nde bakopeka bien na ya na ye. Mama abeti bala likolo, mama apesi fille na pa ya semeki na ye. Ata boza na problème, okosala biloko ya bongo bwane. Azwi libala ko abi petite wana bini ndima ekosani, aza leki na nga te, aza kaka cousine na nga. Alongoli eleki mabe, bando okota selo scram. Tata mapasa, tala makambo ndenge ebebi. Lala lulala bulu yeke, babomi ndoki, batiki nganga nana kobika. Mama, makambo bando okota wana eh. Love ekomi mpe kuna. Mwana mwasi, mama, ako eloko kokabila mama ndenge ezalaki elengi eh, oyo oyebi te moko ria ya bapesi yango. Mama, ndenge ezalaki elengi, nana kotuna nyonso makambo oboya oboya te, meso oyoki kasa koti kuna eh, yaya na nga ona eh, eh, madi boyoka lisolo. Na mbala moko aye kovanda wana, papa bakoma continue, ndeko nene pa ya mobali wana, ndeko ne pa ya mobali wana eh, semi, eh, nani mobali na ye na mama love na mwana wana. Mwana yango sikoyo azalaka na province. Mama, sikoyo mwana wana soki auti province, akoma kovanda pa ya sœur wana. Mama, sœur wana kala nyonso abi yaya nasili na mayele, ye mpa koyeba ndenge ni mama eh, bato basala, basala, basala ria yo kokoka na bango. Mama, oh, bato mibala baexpérience bazali te. Abi yaya, nzoka mobali na nga azoloba ke bacarton, biloko ya susu, bacarton wana mpo atina baRishasa, nzoka bilamba nde banda kokende nango na province. Emilia de Mongongo, bana wenge ya solo, biso wana movume ebandaka kote okuna na biso sombo. Lala lulala, mboka eyindi, tinaka yoka mwasi azanga mbanda na biso makambo. Abi ya tokomi kaka kovanda, nakoyeba mpe tomona mobali oyo te. Sikoyo mobali na banda kosala babatima mindeka na batima nde bafutaka biso bambongo na babalabala, na barestaurant to na batrain. Zwa ndambu mokolo ekoleka, ndambu ka bafutaka kaka ndambu na bafuta mobimba te, boyebi yango. Mama na bango bayi kovanda wana, oyo tayebisi no lokola tozwi bamarché moko boye ezali na province boye. Abi ah bon, ok. Mwasi yaya okozala na idée ndenge nga se nayebisa bino, bofungola miso, misala nyonso eza ya solo te. Nasi naloba na nga, namona nge eloko so na koloba te, si naloba na nga, oyo akoyoka yoki, oyo mpe ayokaka na ye te. Ngabi mama oyoka maso oyo te, ya balakisaki nga kaka. Ngabi ya problème te, kota kaka na rythme. Ngabi nyonso si naloba na nga, bamisala ya kwanga na piodo eza na ya tondolo na ya chiffle eza na omoni mosu azobeta siffle, nzoka kode mobimba ya mosala yango wana. Abiya omona kokende un mois, 2 semaines, azolakisa mpe chantier, nzoka chantier lokuta. Batelemi kote bandako, bandako bazotongatonga, bato basala ria, yokoka na bango te. Bato akala wana, yo kosaka na bango te, balobake sakana na bango. Lala lolala, mboka eyindi likolo ya danki. Mama, mwana mwasi wana mpe abiya tozoyeba mpe te, nzoka kuna bango love na mwana wana ya nini, mwana na bakokanga bango suki wana. Abi ti siko ah, soki mpe aye na ye, abi soki nabengi mwana wana akanga suki ote na nanga na tan te, mikolo moyen te. Ah, abi nakomi moto aboyi na okozala na idée ndenge nini? Ngai abi na motema ngai oh, kasi akomaki déjà mbanda, nakoma omona ke alingi nde lisusu te, mpona akoma oyo yo ozolia, ye mpe azolia eh? Ngai eza lokola balio na de ya ntsongi. Mama, mpona kozongisa ngo na piki méchant, mama, eza lelo te, lobi te. Aye kovanda wana, abiya navandi mpe kaka, makambo ekomokende, makambo ekomokende wana sans poule. Moto asali kope wana yayo alala, abi yaya na biso. Après ye moto moko, moko aza na kati ngai ngai oh, cousine etabi yaya na ngai. Ngai nalobi abomi nga, abi yaya, nabomi nga koboma, abomi nga koboma makasi. Abi moto akondimela ngai aza te. Ngai nalobi, ah, problème eza nango te, makambo kaka. Abi nazomona mpe ya na biso ka confiance na ye, mais moyen natuna mpe likambo yango eza te. Naomona kaka bazocontinue na bango barelation na bango. Nzoka mwana mwasi wana, nzoka si babalaki ye, balatisi ye na banini tout, alongwe province, akomi na Paris. Omoni kaka yaya, bafacebook oyo totalaka banini oyo. Abi natala na Facebook boye, oh, natala na Facebook boye, nde batindaka baimage. Amona nini, camarade na bi, eh, yaya, nabonanga kolobaloba mingi, parce que so ngai nabaki naloba, omonanga mabe. Moko na bango oyo basalaka likelemba wana atindeli ye image. Abi yaya, nalamukaka te. Abi ya mosu, nazomona flou, namona yaya na biso azobeta jupe, aza kopupula bilamba. Abi nazotala bo, namona mobali na nga ntina kayoka azanga mbanda, mais basemeki nyonso baza nsima na ye. Mawa tekele bumba lala lulala, batuni nga mingi somo, nana kotuna, nana koloba. Didier Lacoste, mongongo ya bana Kini nyonso, makambo nyonso obika biya na sili mayele. Soleil wanga, tala kaka, ezwi ezwi Fally Ipupa, mwana mboka na biso nyonso. Maka abi yaya, nasili na mayele ya koloba, nazomona ndenge ya koloba te. Abi ntango toyei kovanda boye, oh, nabenga mobali bo, abandi obenga mobali, ayebisi mobali abi, oh, yo kutei kobala mobali. Abi moni ngai, abi oyo nini o te. Abi ya, tobandi discussion wana papa, mpo mobali alobi na ye, bon, soki nabali eza problème nini? Abi yaya, mobali abimisela eti, abi bongo soki ngai nabala, abi o oh, comportement no oyebaki te, kende kotuna yano, moto akoyebiso ngai naa na tante. Abi ntango alobi kaka yaya na biso, abi yaya na songi bayele, yaya na biso akokota likambo nde. Abi je m'en fous. Abi ya, nabenga grande sœur, tozofingana na grande sœur na telefone. Abi nabaki na koprouver yo. Abi namonaka mobali mbala moko, ngai naza koloba, mobali abimisi eseki, natikeli yo ndako novanda. Abi ya, nabenda mobali na bilamba bobiso na ye, lelo kobima wa te, okoyebisanga ndenge bambongo na ngai nyonso, biloko ozokosa ngo, ozokende baprovince na bambongo. Ngabi, eh, ngabi mama, kaka mbongo oyo opesaki yango mpe ezalaka nango te. Ngabi mbongo oyo kaka oyo opesaki yango mpe balisaka, eza nango eloko ya sika te. Bino nde bozala mayele. Ngabi mama, bapesaka bongo te, baverifiaka nano. Ngabi yaya na bino, soki tolandeli malamu, soki aza ndoki te, apumbwaka to asubaka, parce que eloko oyo okokóma te na niveau. Bandeko, okende kondima vraiment ke opesa mobali ya leki na yo mwasi, yo mpe susu oza na kati ya makambo wana, ozo appuyer. Eh, yaya, nayebi te, mokili komi na suka, parce que ntango azo expliquer ngai yaya, bandeko, na mawa, mpo boyoki ndeko na bino mwasi yango te na biso. Nzoka sikoyo ntango azokita wana, azokende mpo akende pa ya sœur na ye wana, yaya, na voiture wana, abi yaya, tension esalaki nga ndenge. Abi nakokende mbala moko. Ntango azokende, akuti ya na bango te. Ntango azokende mpo akende kuna mpa ya na bango, akutaki ye te. Ntango sikoyo avandi, azongi nini, azongi neti azolinga azonga sikoyo ndako, aye kosala accident pa likolo. Ndi yaya, batia ye libende, oyebika atiaka likolo bo libende banda na misapi ti na cuisse, atelemaka te, atia kaka boye. Nakutaki kati, abi ya ndeko, moli libende oyo. Ntango nakende pa sœur po tokende kosu, ngai mpe bokendaki susu kuna mpona nini? Ngai biso eloko kokende te. Bandeko, boza mayele. Moto soki abi alingi kaka yo te na mokili, ndeko na mpaka koboma yo. Ya nde tosi tokomi boye, fungola miso. Mibali ya lokuta bakomi ebele, na basi mpe ya buzoba bokomi ebele. Ngabi nasi nayebisa bino masolo ya mibali ebele. Mibali mosusu bazalaka okombo kaka mobali, mais soki alobi asalela eloko moko, mama, okolela. Tala sikoyo mwana mwasi ana sikoyo, yaya na bango témoin, libala na mobali na ye akomi. Église mosusu bazalaka bango mpe bazalaka laisser laisser aller, batunaka ata te. Nde baéglise mosusu batuna, bomoni ndenge nini mpo bobalisa bango kutu biatu lubiatu wululula lala lulala. Patricia Longomba, makambo ebebi. Tala JDT na Belgique, mboka eyindi, tomoni ndenge akoloba te. Yango wana vraiment ko mboka eyindi makasi, mboka eyindi makasi. JP Piana, mondele na biso wana, biso bata pembe, totikalaka kaka pembe kaka. Mama, mawa. Bandeko, so nazebisa bino, ndeko na biso na mwasi akoka kotelema te, avanda kaka, yeah. Avandani kaka ndenge wana, batia ye libendi wana, mobali mpe akenda bango na mwasi wana, bango na yane batunanaka te eloko te. Mpo na nini? Lokoswa mbongo, bowelelaki mbongo, motema motu sanduku. Bandeko, mpo na lelo na suki, na suki, nazwi oyo ya suite, nakopesa bino. Bozala bien.